Banza London TV. Tina. Boni. Bien, ozolala? Te, nauti olamuka. Nazali na wana nde nazali kosolola, nazali mpe na mopaya moko ayaki awa. Epa Linda? Eh, epa Linda. Olinga mosaka pa Linda, olia ndunda pa Linda, likami na ngo. Te, kasi naozela mpa na ngai ezala mosika. Mpa na ngai ezala mosika kowuta kuna na ba transport en commun kokitika bana na place. Naozela ba voiture, so nazwi voiture. Lobi so ba plaque eye tozongi ndako. Eh. Eh, eh, ah, toa pembeni, ah, toa pembeni. Eh, Dinda pembeni. Ya ekole ya bana tozwaka bus na tram moko mpo ya biso ezalaka mosika mata kita mata kita. Ah, d'accord. Oyo remarque bina kota mabondeli likambo linda likambo nyonso linda tozonga boye linda. Mais ti balundi osisi yango makambo voiture yango te. Eya kutu lobi peut-être namuti olandela batindela yanga lien olanda ba plaque namoni eza na fabrication so lobi ba livre yango nazongi. Ah, Solo ba d'accord. livre kaka na caisse ya voiture. Mama na nde tomesana voiture so oza sans voiture mobulu. Laisse tomber. Po matata na heure okima ozwaka tram na ba metro esimba te. Na okokana na yango te. Nakendaka kaka na bisi so nake centre commercial na biso po parking nde problème. Wana nde mwana na profite. Ozwi ka bisi liboso ya ndako ti centre commercial. Ah ouais. Te ozwa yango noki te. Obi? Te na ozwa yango lobi d'ici lobi na olandela nini yango na nauti otala na site yango ba plaque bayebisi nga eza en fabrication. Ezala nango rapide, ezala nango rapide mais nasala ye nde ba erreur na remplissait ya ba papier yango makambo ya ba assurance yango ya nini sinon te nde esi nazwaki yango dejà. Po nga asalaka assurance na Eh, balia bongo ba ndako nyonso hein, so course ekoti baolia en desordre. Ba ndako nyonso. Mwa biloko mosusu kutu bofungoli bosisi mpe nanu te me bofungoli kaka. Ba chips mosusu polele biloko mosusu bosisi olie nanu te olie bien te osusu olia. Ah. Eh, mais yo mpe Alambe makoso tya bana alambe na na ntongo na ngo baya alambe makoso batya biso pembe batya makoso eh yana alambe eloko osalisa beti. Eh, mais lobi yo makambo osala ya ngai weekend ogene yango nasepela nango te na miso ya papa ndeni okosola bongo oza na ye. Te naza siko na cuisine ya mona moni place naza. Ah. Wana papa na biloko osopa yanga bongo ndeni nasepeli te na miso ya papa wana papa libala te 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 wana papa libala ndeni okoki propose makambo ya bongo. Oh mama ebakasala ngo na net na bilokos. Eh. Na bilokos. Te nga na nasala na nga yango te en tout cas lokuta mabe te mobali na nga mpenza boye naanaki propose na nasala yango te en tout cas. Eh, asala yango na moto ya biloko te parce que bozala biloko te boto aza ya yo te aza na mwasi osambwi Nani? asala yango mpe kaka ya yo moko makambo yango basala yango mpe na mobali oyo ya bato te osambwe. Te me mobali na yo boke neti na banini wana na banini wana ezala nango boke nango bino moko boke propose bato kuna boyebi bango te bosali bosisi makambo na bino me na biso bato toyebani boye nga nayebi ye deja mobali no respect et tout na okokosala makambo ya bongo ndenge nakoka yango mpe te na neti kuta ata jour nakenda kuna nazala tellement traumatisé chokanga nakokosala yango te. Mama yo nyonso ozwaka mabe. Te na te nazalaki choqué obi. Moi ça me gêne pas. Ah, peut-être yo so misana osala yango wana nasala yango te yango wana peut-être. Nasala yango te na misala yango te me nalingaka kosala yango me kosala yango na mibali. Te, na mobali na yo problème te, mais na bacamarade na yo nde. Camarade no, mobali no aza mobali na yo, aza mobali ya camarade no te. Siko na papa bokokende na bino, bino mibale bokende na bino, eza nango délire. Boke kuna na bacentre wana. Te, nga sikoyo na miso ya mobali no, oyebisanga na bimi nani? Na miso ya mobali no, mpo nabima nani? Na mpo na respect quoi, tu vois. Nga naloba neti nga mobali na ngai nde naza nde bona kopropose yo camarade na nga te. Omoni, mpo na respect mobali na na mokili oyo ese ebeba boye, mibali yango bazala lobi lobi, après akoma olobaki te nasala bango boye. To tomoni ebele na vie quoi, na sens wana kaka. Mais kuna ezalaka nango, kuna ezalaka nango, so boke na bino, bokuta bato baza na bopropose na bino, bino na bino kuna ya nango mindele, bato mwindu mpe bayaka na bango. Ntango tozwaka bato, toyebaka na biso mpe genre moto oza na ye, oyebi ke moni moto oyo, oyo oyo ata toza na biso, mais omona kaka oyo maekenge luta ebota. Tovanda na bato naka ata video ya kosala porno ezala te. Yo kanisi ezala nini? Kovanda na moto, oyeba moto oza nini, bovandi na bino na love, mais oyebi ke moto oyo nakoleka babengaka balimite moko boye te. Nayebi so ye na nga na ye tosali porno, natika kosala porno, makambo aje bavideo bagibi te na mampa. Mais il faut yeba, toyebaka bato nini toza na bango, toyebaka makambo bato alobaka na internet. Naza na video mokaka na Manuela, omona ata libele, omona ata libele ya Manuela na internet, babimisi libele ya Manuela. Oyebi ke genre moto mosusu oza na ye, tosuka kaka na love nde tosala, pas plus, pas plus. Osala bongo, yoka eza so oyebi ke moto aza moto ya bilobela. Un jour na ye moko mpe bakoti yo buzoba, osala nyongo mabongo te. Oyeba, oyeba genre moto oza na ye. Ya loka nde ozali na feni bongo, so oyebi ke nasala ndenge mama solo wana, oyebi ke kolinga te, po oyebi ke oyo moto ya bilobela. Te, eza kutu aza mpona moto ya bilobela te. Ngai na mobali na ngai nakopropose camarade moko boye te. Loba tokei na biso, biso mibale na centre wana, tokei na biso kuna, tozwi na biso moto toyebi te, ni vi ni koni. Maintenant mpe nasala yango te. Jour nakenda kuna, etraumatiza ngai. Nga na propose loba biso yo boye boye, nominga nga sika nasala nanga na yo, nga mpe dérange nga mpo wana yo opinion na yo. Mais nga sikoyo na préfère na nga le mosusu na moto oyebi te, nasala nga na moto nayebi. Opinion ezalaka nde mo te, enayango komisanga ma passe mon point. Te, ngai nde sikoyo nakoka te. Mpo na ngai, mpo na mwa respect moko boye, eza moto ayebi nga mobali na yo, je sais pas, nga nazala na mwa peut-être oka mpe na mwa mokongo. Ntango osala bongo, bosala ngo nango, osala ngo ya video. Te, eza kutu ya video te. Kutu video eza nango boko kuna, telefone ekotaka te. Mais mpo na ka ngai kibo mwasi na ngai kaka nakoka te. Mobali na yo après amoni nga motakala, tosali, nakoka ngo te. En fait, je sais pas, nao nasala ngo mpe te, nakoka ngo mpe te. Mobali yo, mais nga mpe nasala moto namoni ke naza l'aise na moto nga nayebi, nasala nanga na osala, moi ça me dérange pas. Nga mpe nabaki esinga nasala na yo, pourquoi pas, pourquoi pas. Wana eza opinion na yo, mais ngai so naza na yo, tosala kosala nanga, so na osali nanga, mais caméra te, pas de caméra. Soki oyebi nga na biso ke non, pas de caméra. So na netoi bajeune, bato vivre une fois, eya barêve. Barêve no compliqué, oza bizarre. Eza barêve yo moboma rêve nanga ndeni. Te, naboyi nanga te, nayebi barêve no compliqué. Nga na okoka ngo te mpenza, non, nakozala na blocage moko jour nde mpe kuna kenda kuna etraumatisanga. Ntuka nakoka kosalela oyo te. Yo nanga siko. Nanga nde nakomi boye, ti nakomi 23, ozabiki ata partout zo nasala yango te. Mama, ndenge oyo baningi so bato tosepeli kosala yango te, to bandoki. Te, nalobi teke bao bandoki. Eza motu na motu, eza makambo ya mesana. Ti nga ata partout zo, ata o mwasi na mwasi boye toke kosala, nasala yango te. Na ntina moi nakomi na age oyo. Problème eya te, mama, tika kasi. Omoni. Eza ezaka délire. Nge egêner nga kaka mpona papa, mwa respect, namonaki yango kaka ke mwa déplacé quoi. Donc c'est tout, moi ça gêne pas. Bokende kuna, natindelaki adresse. Bokende kuna, bokuta bato kuna bazalaka kuna, baoluka yango kutu, bozwa na bino mbala moko kuna mpe. Telefone ekotaka nango te, lokola eza délire. No, kuna osepela mpenza, okuta bato na basi. Na mibali bato ya sorte nyonso tu kuna ni vi ni koni so bobimi na bino bobimi na bino moto ayebi na ye te bazwana mpe numero te eza interdit bozwana mpe ko numero te mpo boya mpe na eloko ya kokoma numero te eloko te donc na basi mosusu bazala wana basalaka deja na centre yango wana baza na bango wana boke bosali bosengi bosala 3 bosala na bino. D'accord. N'importe quoi. Yo obima lokola mwasi afali na ndenge. Hein? Yo obima mwasi afali na ndenge. Ah, Yves. Ah. Mama, na nini wana bana basi bamataka te? Nga nakende omata na podium, Fally ava mimatela bafoto, bavideo ndenge naza na likolo ya podium. Ebeta mabe makambo ya bavoiture nde nasomba babiloko kifali eyo futa. Alingi pembeni te, alingi te maso abanga ti mobali na ya kitoko. Ngai nayebisi kuna bi o mobali na ye alingaka basi ya mwindu, basi ya pembe tabi te. Bongo abi na nga o Niki aza couleur nini? O pembe koma timba. Ah, boni boye. Bongo so oloba noka opesa noka bongo est-ce que makambo ya Fally nde moto efuta otio somi ba jeep na yo? N'importe quoi. Hein? Non, mais aza complexe et tout, aza complexe. Mais oui. Oh. Nde Gabi Kor alobi non, yo so oza copine yango olingi ozwa foto na Fally wana to eza ozala to nga na kozwa mpo na ye, nakota mpo na Yves. Donc so nazwi foto na Fally to likambo eza mpo na Yves, ye moto akoasime aza mobali na nga. Babengaka ata akweyisaka ti nana akweyisa, oyeba te. Nayebi te. Te, nana akweyisa makasi na orchestre contrôle Fally na lounge. Nana akoti na lounge, nana aza na babengaka ye moto abengaki na orchestre. Okosi. Abengaka ye, oui, na lounge ya Fally. Oyo mwana mwasi atraînaka te. Seka asure na ye pe te. Te, aza sire na ye te. Aza sire na ye te. Eh, sikoyo yo sikoyo ayebisi nga, Yves ayebisi nga soki tembe tuna benga kotisa le défenseur tout de suite, ayebisa makambo nayebisaka, ayebisa ava na lingo mpona banda olingo depuis. Le défenseur nde baninga olobanaka te. Ok. Donc ye mpo na ye mbongo afali moto akolia te, eh? Eh, mobali naza star, eh? Acomplexe, eh? Mobali aza abi omoni nde basalaka life ya Fally oyo asalaka life. Abenga bango mwana mwasi moko takota na image ya life ya Fally ka bino na bino mibali. Non. Akwesa nde bazalaka na badanseuse bana to babenga Fally te. Bongo baleka Mano ba siko Mano moto azalaka na suka wa. Mano aza na bandi mwana moke na Fally, ayebi mobala Mano. Ok. Apart wana na kati ya nini bato baza wana basurveillaka mwaka nde batambola wana, aza na moto na kati wana amemelaki makambo ya ye. Atya bato, atya bapion abi. Jour ya matanga bacamarade nana bazalaki ebele place wana, baozele baimage ko ndenge biso tomoni aya moko tokende otelema. Totelema pembeni. Eh, eh, eh. Totelema lokola basi ya malonga, bato mosusu baoya lokola bafanatike, aloba tobima lokola mwasi na ye, donc nalongwa nazwa foto te. Wike kamona nayeke e tellement mwa mbala bato aza bien, ofungola motema na koenregistre te, na kosala mabe te. Asololango na le défenseur face à face. Banda kala défenseur abe nde baninga olobananga te, ayebisi nga kotisa le défenseur tout de suite, nga na toza na communication. Kotisa ye, atoyi le défenseur asi aloconfirme yango. Nakomi komona vie Badiata koma osala mwa ja c'est que Badiata atelemelaki Badiata mpo na nga. Atelemi Badiata mpo na nga. Ekozala Badiata momie kulusu oya vie akomela nga mwa bizarre te mama. Omoni nakweyisa mpo bango baye na nga te, Badiata moto aye na nga na nini te. Comprendre nga sikoyo natuni ye mpona nini abule te ke nga naza bwaka Badiata to Fergani. Abi non, bamona amona bango basala couverture. Basala couverture na bino. Badiata ayeki na nga na kozala mpe bwaka Badiata aliaka nga. Nyonso Fally adraga baloba no te eloko moko no. Mama, voilà eloko mpe liso asoulage. Alobi boye, première fois namonana na Fally, bato nyonso bake koyamba Fally esika moko, nga bafandisanga na kiti face a Fally. Video yango natya na mire nanga ezalaka. Baobengana bato, nga batikanga na bana face a Fally. Ndenge nayebi te ka mosu ayebi bagwa mobali na ye, ayebi makambo eleka nga. Nga kuta loba no nini so batie yo na nga boye, Fally wapona yo no makambo yindo no. Bongo eh. Na raisonna bongo te, naloba na otidi alinga nde bato lokola bapandora, bato lokola mwana mo bazala liboma na TikTok, basi ya mwindu. Yves nde moto atalisi nayebisi ngai. Niki azalaka couleur nini? Ok. Mwindu to pembe? Abi pembe, abi akoma. Ok. Mama tika ne kodrague nga te, mais elle est gentille. Ntango tozalaki na matanga, akatelaki nga sali normal. Ok. Omoni ngo osali, apesi nga mbote, salut. Oui, oui. C'est tout. Kodrague boye non, natikali nanga bongo te. Na makambo ka ya Jael, eh, apasaki nga message, naya korépondre Jael te, s'il te plaît. Soki nalingaka ye, na répondre Jael te. Eloko wana ekosolola na yango wana. Ata afingi yo, nayebi ke oza moto ya show, oza moto ya matata, mais koyela Jael te. Ta wana nde oyo kodrague, tokosa te, to entre no, oyebi nga nazala lokuta te. Yango wana nadraga na ye te, eloko te. Occasion kosolola neka yango wana deux fois. Na likambo ya Jael, na première fois namoni na arena wana, abetaka na Belgique, IMGC, c'est tout. Ok. Oui. Ah, mais mi bien retiré na mwa moke, hein. Nga na se retire te. Fally bata na problème te. Nga nayela Fally, nga nafa na nana te, nga nafa na nana te. Ah oui, hein. Nayokasi biso nde toza boye, nde tovandi, motu moninga mwasi aoki biso terrain. Quand Mokolo mpena bomona Fally abengani nga na mouvement, babikata mamela nake akei. Nga alingaka mpena Fally, nga alinga misika Fally. Alinga Fally, moi j'aime Fally. Mokolo nazwa occasion nakatala na mobali, na okatala makasi, mama, avec plaisir. Alambali aza artiste na biso ti to boye kwani oyo alobi oza mobali ti. Fally abataka problème te, ye lokwa yo oza na problème te. Fendi ya makambo mabe, alinga sikoyo na inyo mpona Fendi. Non. Na mobala, bato ayebi ke moto asimbela ye kaka mosusu kisi ye wana. Sikoyo oyebisanga boyi na ye, aza na droit, aza na raison, eza mobali na ye. Me nga nayela nana te, nga nayela Fally. Mama, nasala nanga kifere na nga na mosika, naamona poto naa na droit ozala na rage na nga, nasali vantard. Ifale efuta sa mafinga ebo barelation bongo. Fally akabela motu mo bafega nini, baza Fally akabela bango mbongo te. Nakamwe. Profite na barelation na ye. Mais oui, c'est tout bon. Range no kanti Fally mutu apesi yo mbongo nde osombi yango. N'importe. Ana malia ailongisa. Mwana poto kosomba range eza na fula noka orchestre nde ezalaka kolobela orchestre, obike efuta asa mafinga po pesaka bato motema pasi bongo. Est-ce ye Fally Jael ayelanga moye na finga eza te, boboya finga ye. Eyali boboyanga na finga ye siko na sani. Opesaka motema pasi, omonaka yo ofinganga na ofinga te, me na osomba voiture, osombi na mbongo na yo. Voilà. Oza mobali, aza public, efosi soki okoma oboya babi na badanseuse bana droit benga Fally, toyebi. Tikoloba boye. Wana nde babina Laurent Fally te, Laurent Fally te, bana droit benga ye te. Asila nanga badiata, wi, bana kapeli ayebisanga yango kala kutu. Ntango ifa aloba moye naloba te, edi aloba nanga na boyi bango bameli boye. Ah. Banza London TV.